Je ne sais pas. Yo maman moi non yo. Maman mais problème il est comment moi là yo. Moi là j'ai qui n'a tant on a la mouki la bonne ici moi là bien là. Mais ça moi là na qui na na va ne connait ça il a bien. Na ni allo bien yo. Armand. Armand ça n'a ni pas yo. Adam ben na al to ça na. Mais ça moi là na qui na na yo zone ça. Na te ça na bonne ici bon ok na. Na zui na mi a memi moi la terminer le bandage zui moi la pas na mi. A vu oh na qui na na je zui na na mais na c'est la mais qui. Ote alobi akene bakate sinwa bi bakate su kite papa ba mo linda te bakate su ba mo baba do ye ada paratre na ye a paratre na a para na ete ye din ta boti na ye aza aza bon na ebiti na ningala koma ko sembola paratre tata muboko li wala mukongo mu blikangu na yo eh a se nga mo azi mo na kena mo ko tata mo se ba tonga yo zo mo na nga bi ta ba me ma ki e zana tele na sima ba vai na sima wa na zuwa e. To balu ki na sima bazate babi o akene pa bango. To keti pa bango na beti porte. Na formal porte na kuti mo na Nicola mesa mo na olela makile mama na munoko. Ngabia mo na boende ni o akwe ngabia. Akwe ya nyoso vimbi akwe o akwe. Ah na lito ipota a wapota akota na bimwa. Mo akwe ya ngobo o to kwe na ye ba fleur wa na zanga ba ndu be mteka ngabia. Ba fleur ane kati e. Na zwi na bimina e o yo vanda na azela ba ba kende nani. Yo la mona ko za zwa ke ozo se pa tata na eka. Ngabi ana ko se pa tata na ndeni. Na zwi na bimi na pensi tata mo asi na e. Ya lo bi mona ko ya ki. Ko ko ya mona lo nge vimba bo. Na yo ka na sima ba tsi ba lo kanga ke ba singa. Est-ce que ça vrai? Exact. Tala ne maboka mo na sale za ba singa kanga. Tala ne sale maboka mo. Tala vimbi vimbi. Ah mo na vimbi ba pota pota a zwi. Da so to ya ki te se ka nga bo mo so bo ya ki te bo no mo lo ne nga na sale. Ngana yambia ngonde nini? Aza mutu mabepo tango lingi moi si olingi pela mwana na ye ya lingi moi sa lingi mwana te se kazaki ne tanso batika na ka bango mi balela moi si abo ma mwana et tanso na ezaki ki abo ma mwana batika la bolingo bango mi balela moi si na ye akena ka deja prison bandaka la abimaka ata to tindie prison akobimaka ka ata camarade prison ato ye bita bango famille na ye batu balobi babe zamba la liboso ta ke ne prison ke na prison abimaka ata to tindie la prison akobima et avant to banana li solo il paraît que outi prison. Ouais, tu as pris un peu de temps. Na komi na njela na dolola nela mimai mwana babani ne kanyi banjube moyi kanyi banini moyi kanyi ngana na betili bakuna kweyi na kweyi na moyitake mwana da kweyi akingape na kweyi tana gusa na kweyi mba moko na likola mwana na zuye na mimai na tele msebe makila na muna ko nde kona ngata nga moni bonga memie ku ye kuta memie abanjo okonga e na kena nda kuna vandi na Yesu zawali ah na zuye bonga na oyeba ndenge ngana ebe lokote selo ne mama so mosi na mbali zapi na verite d'abord un mwana mwana mobali mwana mosi baza mosi na mbali. Mobali azwaki abaza mwasi na mobali. Mobali azwaki mwana na maboko po mwasi alanda ye. Donc mwana zaki lokola obstacle ya bokutani na bango. Ndeta ngwa ya azimwa na kena ye, le temps zo zela mwasi ya mwasi azoko yate. Komba zaki sur les effets mwasi azoko yate ndo moni a manifester kanda ya mama et pas ya mwana. Ndo moni so otala maboko mwana maboko na mwana atala maboko, atala basingala maboko na banini. Ataki ya ataki minyoto nga ngala mati po ta mama na mwana ye ayebise polege so ikuto yakite nangana bambaye na mire pour dire que ataki na posa mama tango mama zo ya nokite ne kandana esaki ke agi na manifeste ka po asa ngwe pa ya mwana ndo ba acte za ba acte pirma criminel ba taboya neza la yeza la mama pona ngai baza ba tako kama tako kene na bango to tunya libike no azwa ki mwana po ke no kata yesu ki mayebise ngote est ce que mwana aja na bango ba ko kata yesu ki ayebise ki ngai awa ah ngana opesa conseil na bande wa basi lisusu so ko moni boti na mbali bokabwani. Luka ta commerce vanda kimia yebata nzambe nguba masangu base beba teka mapa baleki bango na nini hein mon malala o mwambala ozoteka yo boy mubali wana oningo luka mubali o aza esra o rekuta soit disa baloba kulune sona zo perdre mama mo la basala ngo jete comment se fait-il moi na na yo ope sa mutu o yebite mo na lelo azu ba shock kiboy fo baza mayele oningo kobota oningo mwambali fo prendre charge nango.